façon Allemagne d'Afrique mais ayaka a toujours boyé le quoi ça la présenter. Mais interpeller le gouverneur ayawa. Ba fongole ba gobe to lever papa dans la démocratie. Démocratie ça est monter le militaire de presse au dialogue ya soko boya dialogue alors que dans la manœuvre pas avec majorité au bimakuna. Vérité au bimakuna. Bayaba ka ndege chef pour bisaki biso. Mettre plan lobby que biso to retourne ba kontato ya comme le président ndege nini. Comme le président ndege nini. Mais to la mi a volonté to sa mo ebele. To la fait to pas venir comme ce balo ba mais c'est ebele to ko ba examiner leur moko. Nani mokozi. Nani mokozi. Mo baby sinde nani. Awo sama ka kota kota yukuna. Asale le côté, Cisoyo, Mohibi na Mohibi, Cisoyo, asale le côté, Cisoyo, Aboyo, asale le côté, Cisoyo, Mohibi na Mohibi, Cisoyo, asale le côté, Cisoyo, Mohibi na Mohibi, Cisoyo Buluba, Bisonya Soalikola, Mama Bakanisa qui va rejoindre Misale, Enzame, Mama Bakanisa qui va rejoindre Sale, Enzame, Bisonya Soalikola. Yende, aye professeur Bino, message, oye uti na monoko, ya président Eli, Martin Fayulu, Madidi. Papa on a pas crédible, bafandisa biso, bango basala lokola, balbitre. Tovanda tosola pona koluka intérêt nyama. Tolingi koluka intérêt, oyo bekotu. Tolemio, na ba promesse. Motorene bomi bola Silombo na ndege bomi moka. Papa etene, Papa etene, Makota fayulu bino boy, Makeli biso tilo tilolo, Komo eke, Makota fayulu bino boy, Makeli biso tilo tilolo. Boteli biso tilo tilolo, boteli biso tilo tilolo, luvununa luvulu, ma promesse, promesse, ma puta fayulu biso boy, boteli biso tilo tilolo, boteli biso tilo tilolo, luvununa luvulu. Ma promesse, promesse, ma puta fayulu biso boy. Yali boso kotobanda, milulu na biso, tosengi na bino, tozala na 1 minute de silence, pour la bandeko na biso ya SNS bazo kufa, likolo ya guerre ONGiste, oyo gouvernement ya place, azo luke la biso, tozala na attitude ya 1 minute de silence. Merci mingi, bobeta maboko pour la bino moko. Tozana
esengo mingi ya koyamba bandeko na biso mingi songo na Maître Georges azali awa bayeli bino message ya kitoko liloba esengo mpona intérêt ya moka. Alors tosepeli bino nyonso boza na besoin ya message bopusana botema na musika te moto oyo bobolaka na televizio moto oyo bobolaka lobelaka lamuka yeyo azali awa ezali boye te bamama nyonso bakoteka kuna boyawa soki mpe bozala na mituna kotuna ye bokotuna ye yango wana ezali message monene toyemba mwa moke po toanime toyemba ye na esengo avec un sida, c'est possible, c'est possible, c'est possible. Combo Colombo, Combo Colombo, Combo Colombo. Est-ce que vous avez maté Faïlou? Vous avez maté Faïlou? Vous avez pris ce peigneur? Vous pillez. Alors, on va quitter quoi? Toza na esengo mingi na ndenge bosili koya awa po boyoka milulu boyoka makambo oyo ezoleka na mboka sikoyo boyoka kaka sango ya presse penge boyoka kaka sango kaka ya lamuka boyoka kaka sango ya side lelo bokozwa mwa message oyo tozala na mwa discipline tozali parti ya discipline tozala discipliné po ezali parmi bavaleur na biso torespectaka mpona kokende musika te nakosenga na bino 1 minute de silence mpona makambo nyonso ezoleka na este na guerre oyo baimpose biso juste na gouvernement actuel vraiment nakosenga na bino 1 minute de silence. Merci Nabino. Vraiment on est là aussi Koloba et c'est mon mingi ya komona ba jeune lelo ba su conscience na ba papa ke mboka na biso to kolinga to tika ngo te yango wana botiki ba misala na bino botiki ba occupation na bino boye po boyoka message oyo tokopesa bino ezali message ya vérité ezali message ya lokuta te boyebi bien ke mboka na biso eza la pasi sur tout le plan, sur le plan social, sur le plan de la réforme, sur le plan il y a défense. Ce qui est là, parce que soit bâtir
Bizaki pour que faire passer message à la population. Vous voyez bien que le président élu Martin Fayoulou a sénagi que la père spirituel na biso va s'impliquer à solliciter l'implication dans bango pour que guerre à est ici la pour que balkanisation est là. Le lot de Bengi Nani prophète. Malobara alobaki le lot comme Salama. Martin Fayoulou le président élu à sénagi nini alobi que il faut ma père spirituel pas benga ma partie prenant pour que donc dans bango donc sur la tosi sa makamouya est des alliés comme en ST des alliés qui sont makamouya réforme institutionnelle yango ba benga kiango vérité réconciliation cohésion nationale le lot comme la cohésion nationalité to beta maboko pour la président élu yango makambo ebandi depuis 2018 na 2018 lokola baarachaki biso victoire oyo ya biso nde lelo makambo elandi bango mais lokola le président élu Martin Fayoulou alobaki ngai nakotika bana mboka te bopesa ngai poste ya premier ministre bopesa ngai poste ya vice président bokozwa ngai il faut tokende na nini cohésion nationale yango lelo oyo tozokende na processus ya cohésion nationale mais tozobosana ke si lombo na gouvernement na ye baza bato oyo barespectaka bacor te mais biso elongo na lamuka tokozala na ye sigra na nsima mokongo elakisi nini amata akita tokokende na dialogue pour que totrouve solution tolongola pays na biso na danger. Ya lelo ozali kaka introduction bilei oyo napesi bino ezalaki introduction contenu ya temps nakozwa nakopesa parole na les grands communicateurs oyo aza na conquérant te lelo oyo tovisaki pour que faire passer message à la population. Vous voyez bien que le président élu Martin Fayoulou a sénagi que la père spirituel na biso va s'impliquer à solliciter l'implication dans bango pour que guerre à est ici la pour que balkanisation est là. Le lot de Bengi Nani prophète. Malobara alobaki le lot comme Salama. Martin Fayoulou le président élu a sénagi nini alobi que il faut ma père spirituel pas benga ma partie prenant pour que donc dans bango donc sur la tosi sa makamouya est des alliés comme en ST des alliés qui sont makamouya réforme institutionnelle yango ba benga kiango vérité réconciliation cohésion nationale le lot comme la cohésion nationalité to beta maboko pour la président élu yango makambo ebandi depuis 2018 na 2018 lokola baarachaki biso victoire oyo ya biso nde lelo makambo elandi bango mais lokola le président élu Martin Fayoulou alobaki ngai nakotika bana mboka te bopesa ngai poste ya premier ministre bopesa ngai poste ya vice président bokozwa ngai il faut tokende na nini cohésion nationale yango lelo oyo tozokende na processus ya cohésion nationale mais tozobosana ke si lombo na gouvernement na ye baza bato oyo barespectaka bacor te mais biso elongo na lamuka tokozala na ye sigra na nsima mokongo elakisi nini amata akita tokokende na dialogue pour que totrouve solution tolongola pays na biso na danger. Ya lelo ozali kaka introduction bilei oyo napesi bino ezalaki introduction contenu ya temps nakozwa nakopesa parole na les grands communicateurs oyo aza na conquérant te lelo ndenge nayebisi bino lelo oyo ezali introduction toye mpo elesa bino bilei mais tosepeli mingi ndenge bosili koya boyoka masolo ya eside na muka nakopesa parole na maître Georges oyo azali kote ya presse epenge molebeli ya Congo lelo oyo oyo aza incontournable le communicateur de la muka bobetele nano maboko
Georges, il n'y a pas le bas, il y a et puis aussi ça là, presque plein de communicateurs dans nous là. Maintenant qu'on a besoin union sacrée à Boyaki. Par le bin non, Christ est en train de solater. Mais comme le côté Zalaki, la fraude du Coronto, c'est que ceux qui ont vécu ça, la mabé n'a débit, ils ont été les mabé. Comme André Félix Zalaki, mabé n'a pas de pouvoir. Tel est le Congo qui n'a pas de mabé. Bakay veut-il les lots, parce que le même chemin. Moi, quand ça a beaucoup facile tous les plans. Et là, on va faire pour la mobilité. À part, Bango va changer. Mais comment changer à ta mobilité? Et ça va aider. Bango va changer de monnaie, parce qu'on se besoin du pouvoir, ça qui même un bon fout de la côté. À ça qui est le pan côté. Mais les lots, comme il ne m'a pas mobile, comme il ne m'a pas mobile. Le Congolais, le Congo, il change. Il passe, il courant passe. Transport au bout de Colombate. Embouteillage partout, et là on va faire tout le monde en côté. À part Moïbi, tout le monde est à côté. C'est pour cela que Nzambe a sali. Papa spirituel, c'est un bon essai.